Bien, chers fidèles téléspectateurs de Guissa Télévision, merci à tous vous, les téléspectateurs, tous les amis fidèles, vous avez toujours branché pour la Boka Livre émission TV. Merci na boke seni na bino oyo bozala bana yango pona ko supporter biso na ba chaîne na biso na ba itando ike na bino to pesina no mbote na ba nyoso boza ko na biso na Guissa Télévision, sans oublier na yemoko le boss Aguada Guissa TV. Lelo toyaki awa na BCA bisika bipai wapi toyaki koluka monganga ya makasi oyo mokili mobimbe yebi awa na Angola, précisément na Luanda. Bato bazalaki koluka ye aza wapi abatami wapi azoyokana te. Donc Boka Livre émission TV toyaki atterrissage lelo et puis ya ye moko docteur Papa Afonso. Donc docteur Afonso bino boyebi ya tradi praticien, donc toye lelo awa kosola na ye. Alors tous ça déjà assemblé na docteur Afonso ndenge na yebisa bino TV eza radio te docteur Botard. Merci docteur Afonso, malgré Mokili va comprendre déjà na pesi déjà titre na yo au pays aux alliés na elongi na yo, j'espère bayebi yango. Moi li loba na yo liboso ko se présenter na baye au pays bayebi te baye ba uzanani et puis docteur Afonso azawapi s'il vous plaît. Nga justement nazali awa na Angola na Luanda précisément et nazali ko se retrouver à na BCA Fresh Kangol bateau bayebi BCA côté à Fida Antiga, Fida Kala. Bayebi donc une façon comme na wenzi wana ube ko na référence ya siaki wana okoki ko benga na numéro na nga kozwanga na kimate na bunga pete na zali na ngai bateau baluka nga na nzela ya téléphone bakuta na ngai pona bokolo. En tout cas nazali moko ya munganga naza praticien te mais nazali munganga ya médecine traditionnelle naturelle. Na tambola na ba bikamwa sila bi na tambola na bimoni semi donc na be preuve ya musala o nga na sala na ko jamais ko leka tant que munganga ya traditionnel na bana ko loba ebele mais na za be preuve moko te. Alors même Jésus Christ nzambe na biso atambola na be preuve. Merci docteur Afonso, merci na ba téléspectateurs nyonso baza ko na biso na Guissa Télévision. Donc vous allez brancher vraiment pour na boyoka moi message o ya moke au docteur Aeli biso parce que ça fait longtemps alingara su koleka na ba réseaux sociaux te ni na média mais lelo abengisa équipe ya Boka Livre ndito ye awa lelo ndenge boyoki ye mo yebisi bino aza tradi praticien te mais aza docteur traditionnel. Bongo te docteur. Et ça siko docteur avant to bana masolo to na ndenge ni santé ya hôpital mobima misala nyonso to ezokene nini. En tout cas misala ezokene bien, très bien. Nazali vraiment awa misala nga meke na liboso et naza mutu naza mukila te et voilà pour laquelle je suis trop combattu mais jamais abattu pour nazana Jésus Christ en vrai. Donc na mélange à Jésus Christ na ngate donc azalaka ye mobimba sans ekeko pembeni sans photo pembeni kaka na nzela ya Yahweh yango babi comme sur au monde na pe ya misusu Yesu ya makasi. En tout cas nazo traité spirituel na nzoto pour on est comme ici seconde touche donc merci docteur mais quand vous expliquer mon que tout le monde bimise le comment vous êtes trop frappant le deux autres traité mon limo na nzoto nazo traité mon limo na nzoto parce que bozwanga i pastorité bozwanga évangéliste est-ce que ça pasteur te bozwanga pastorité bozwanga évangéliste prophète pour na kotika osala misala wana te naza docteur oyo azo traité mutu azo pesa mutu kisu molimo mabe kimi molimo mabe longwe po maladie nyonso ezalaka milimo maladie nyonso ezalaka molimo mutako saote. C'est pour cela nzambe azoloba na mukanda na ye alobi ke la chair est faible mais l'esprit nzambe ayebi déjà que esprit na ye nzambe ezali makasi koleka chair. Alors bato ebele oyo babungi babebisi na nzoto ndenge nzambe azoloba ke ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit. Donc mutu tango azo désobéir na ba loi éternelle na ndenge ya ligne ya conduite na ye ya vie normale directement azo pesa passage na ba mauvais esprit o ba okota kati na ye pe ba osakana na ye ba okomisa ye malade ti abana kozwa ba traitement pa minganga azozwa solution moko te yango moni ngai nazali mieux placé pour traiter muto azo nyoka na nzela ya maladie oyo ezali na nzoto pe ezali na spiritualité.
Est-ce que docteur, pour nous la docteur traditionnel, il faut monter à la nganga ou soit à cause de la pengangate. Il faut ça la nganga. Et ça dépend de la baza banganga. Pour au moins par exemple ce total toki na nzela ya COVID-19. Ezali maladie oyo et monani et bimi. Mais ce total banganga baza na droit au koma côté wana te. Raison pour laquelle na yoka nganga moko bo alekaki na TV awa alobi que non kisi wana ezate ya moyen na nzeta bokoko. Mais après 2 ou 3 semaines na Madagascar mutu moko abimi kuna abimisi kisi. Cela veut dire elle ça que ya zaki nganga sana kisi te ngai pe taki nga docteur na lekaki na kene kuna na ministère ya santé pour bato mbele baleki na ba TV balobaki ote to traiter maladie ya COVID-19 to traiter mais balekaki na TV bakendaki na ministère ya santé te. Est-ce que docteur s'il vous plaît toza na télévision est-ce que maladie oyo mutu nyonso to akoki kotraite yango oyo azali docteur praticien ou soit eza kaka na badocteur oyo baza spécialisé na théologie baza spécialisé na baoption makasi oyo eza ya médecine. Soki tolobi mutu nyonso akoki kotraite yango mutu nyonso te. Soki tolobi badocteur ya praticien banganga wana bango bakoki kotraite yango te mpo bango basalaka totalement bazotatone na eloko oyo bango bazoyeba te. Yango moni raison pour laquelle balobake nzete moko boye te ezali mpona kotraite. Nga naza docteur ya médecine traditionnelle et naturelle. Nazozonga na tradition mais nazozwa oyo ezali kaka kisi nzete yango nde mutu nasalaka bateste na ngai moko par rapport ndenge natretaka bastérilité nasambelaka te. Ntango natretaka bahemoroïde bamaladi wana nazalaka deya na connaissance oyo ya nzete. Alors badocteur oyo bazali bascientifique wana tu bango mpe bakota na bacour na bango oyo batangeli yango yango bazoluka ndenge nini ya kotraite. Mais soki totali na bosolo docteur ya scientifique na docteur ya médecine naturelle bango nyonso source na bango bazwi kisi na nzete. Bazozwa kisi na nzete, bazozwa kisi na racine, bazozwa kisi na matiti. Mais sauf que mundele lokola yebi pouvoir ya Afrique ndenge ezali ndenge bakomi kaka racisme na bango ndenge ezalaka bazokenda ngo tina nzela ya médecine. Omoni ke bayebi ke bakisi oyo ekotraite maladie oyo ezali vraiment na Afrique. Po Afrique eza naturel, banzete Afrique ezala makasi. Mundele na façon na ye azolinga mimi kobimisa ki racisme na ye kobimisa kaka mundele nde mutu ifo asala biloko wana azwa eloko wana po apesa. Mais ok baafricain baza capable ebele oyo bazopesa solution par exemple nga naketaka prostate mundele ti lelo na liste ya prostate azwaki cité mpe akotikela kozwa kisi te ya prostate. S'il vous plaît docteur, est-ce que okobisa biso bamaladi nini oyo eza otretaka oyo eza traditionnel pour le batelespectateur mpe bazolanda biso basala na compréhension. Naketaka bamaladi ebele. Problème nyonso oyo ya basi ya libumu tobandi deja bador de bishika ndenge tobenga na mboka na biso bapasi ya libumu bamiome bakiste bafibrone tokei baavortement brusque tokei bainfection incurable et bafrigilité ya mwasi non sentiment non sensation ya appétit sexuel na nzela ya mwasi bahemoroïde mikongo pasi kokonda pamba koya munene gordure ozoya munene ya towa na nzela ya diabète na tretaka hépatite na tretaka gastrite na tretaka donc tozi infection pulmonaire na tretaka estomac na tretaka donc na tretaka makambo nyonso oyo mwasi asufra yango na nzela ya kobota balongola ye matrice balongola ye trompe moko matrice etoboka ozolanda ngai batrompe eza bouché donc nyonso wana ngai naketaka yango na nzela mpe ya mobali naketaka maladi nyonso mobali bainsuffisance ya baspermatozoïde ya mobali hémoroïde sexe ya mobali ekomi mokuse ube abotama bongo nakotraite yango mpona kozongisa yango nisi ya mobali ezobima azosumba makila azosala basele makasi diabete hernie interne donc natretaka presque bamaladi nyonso sauf kaka ke yo ifo benga mpo oyebisanga maladi nao mpona koyebisa oke ngai natretaka oyo eyaka. Merci à tous les chers téléspectateurs fidèles de Gisa Télévision na bandi boza bolanda ndenge docteur Nabiso oyo azali docteur traditionnel papa Alphonse awa na Luanda atangeli bamaladi nyonso oyo atretaka.
donc bino ne ba patiente bino ne ba maladi oyo bozana bandako bozo kotala biso oyebi maladi nini oyo oza kobela soki docteur atangi yango ozwa numéro donc ya docteur l'air to kosenga numéro zala attentif po ozwa numéro oluka docteur po ozala guéri na maladi na yo mais docteur papa Fonso toko tuna osusu mwa mutuna sikoyo bino nyonso obozali banganga ngala benga bino baminganga boza banganga ya nzoto oui sikoyo bino nyonso baminganga toza na temps oyo ya covid-19 donc coronavirus sikoyo bino nyonso baminganga wana traditionnel bobongisi kisi te obokolakisa na leta ke bino nyonso bozala kaka liloba moko kisi moko leta azali na ye mpona mutu nyonso biso tu tozali ya mpona leta mpo tosala mosala oyo na mboka oyo ya leta oyo ezali président na biso azali Jean Lorenzo premier président na biso na gouvernement nyonso nga nalingaka koloba te eloko oyo nga nasali te ntango nga nalobaka na bato ke nakotraite maladi oyo nasalaka yango na ndenge esengeli oyo ezali document oyo ngai nakendaki na ministère ya santé bomoni awa bakomi awa bien ministère da saudi nakendaki nalobaki na bango boye ngai nazali awa na centre na ngai plus de 15 ans nasalaka mosala oyo natraitaka cancer ya prostate natraitaka batyphoïde dimension nyonso natraitaka bainfection dimension nyonso natraitaka baproblème ya facilidade ya kozanga kobota bamiomi bakite bépilepsie baduwesa mentale na masturbation bato base masturbaka bamaladi mosusu na kanga ye alors bango bapesaki nga réponse oyo batali na site na ngai na baza papa lakisa biso bien site na ngai yango oyo batali batémoignage na ngai mpe eza na kati ya site wana internet na youtube na ngai alors bapesi nga réponse oyo ezali cache mosusu mutu mosusu akolobaki o akosi document eza ya vrai naza mutu ya nzambe nakosaka te document yango oyo signor Afonso bapesi nga réponse officio numero na ngai bakomi 1699 cabinet ministère soki ya saudi bakomi suntu medical médecine naturelle lumanga ld alors bakomi vie mushu mbienti basi bandimi bason excellence nyenga yango oyo ke bandimi bamoni mais ti lelo babengaka te balobaki na nga bandimi soki bato bandimi serviri ke bango nde mutu bayebi position nini bakoki kobenga mpo tokende koprouve bakisi na ngai oyo ngai na yebi ekotraite. S'il vous plaît docteur, s'il vous plaît docteur, nous sommes à la télévision bato bakolanda biso na mikili nyonso partout dans le monde tozala clair docteur Afonso awa na kati ya Luanda donc kisi ya corona yo pesi ozwaki yango déjà nasi nazwaki yango soki omoni mokanda oyo ezali awa ezali à partir déjà ya avril le 7 avril nga nakendaka déjà na mars donc ntango kaka ebandi mpo ezali eloko moko nzambe ayebisaki ngango déjà avant makambo esalama nzambe ayebisi nga au profond du cœur ayebisi nga alobi mwana ngai maladi moko ezobima na mboka moko ya mondele bamboka wana ezali trop industrialisé bato bakokufa grave ntango nasalaka bainformation mpo biso oyo mpona koinforme bato ezalaka mwa retard na moment mpe dans 2 semaines maladi yango ebingabi nzambe merci oyebisaki ngai eloko oyo alors nakendaki tant que responsable oyo nasalaka mosala nga mpo bato ebele mosusu bamonaka témoignage bamonaka ke c'est un aventurier akosaka azwaka bato apesaka mbongo au moment oyo ngai nazali oyo wana te mais bango moko nde satana aza kokosa bango mpo nini bamitungisama bakufa na bamaladi oyo ezotungisa bamabota na bango bavi na bango alors ngai nakende kodemonte mpo nayokaki bamisu balekaki na batv babikisi yango ezali te nzete moko te ekoki kotraite maladi oyo ngai alobi non est-ce que c'est vrai mpe nzete eza te ekoki kotraite maladi ezali pourquoi pas nzambe azali invisible maladi moko te ekoki kozala invisible liboso ya nzambe ntango ye atie biso na mboka oyo atie biso na monde oyo lelo ki racisme ezosalama makasi mpo nini mundele azozala jaloux azokomprendre yake africain mpo ye mo mundele abimisaki livre alobi l'Afrique est le berceau de l'humanité soki alobi le berceau de l'humanité côté bébé abotamaki ya sika lolingo olobake bango baza le berceau de l'humanité te premier homme a été créé ici en Afrique oyo bango badécouvraki mokuwa oyo ewumelaki yango bakomprenaki alors cela veut dire que biso toza na richesse ya makasi oyo toza capable mundele azalaka tellement tokoloba jaloux te tozoyeba te complexe infériorité te mais tozocomprendre te eloko nini oyo esalaki racisme mpo biso te moto otindaka bango baya kokolonize biso bango bayaka kokolonize biso kaka te mais bayaka nde mpo baya kodécouvrir barichesse na biso epuis bazwi biso mpo biso to bana kotravaille soki otali na histoire ya banoire
beaucoup de choses oyo banoir basala me mundele atiaka yango kaka bamindele comme nakati maloba te chloroquine chloroquine euti na afrika wa n'est-ce pas bino bata mayele bascientiste nde bobimisi yango mais ke kuna bakomi koignore yango no ti bachange yango komo ekoma hydrochloroquine est ce que moi mundele asalaka ndenge wana d'une part alingaka lokumu ezala epai africain te me baafricain nyonso bayebi yango bana na biso bazolanda biso na poto basi batangi bayebi deya makambo nyonso wana e makambo wana efe sila il faut bakomaka na kisi ke noir yango moi ntanga nalobaka savant noir ntango nga nalekaka nasalaka bapublicité nanga batalaka nga na basite internet nanga bayebi nga bien mais basalaka ignorance yango moni baza kofinanse meme bagouvernement na biso mpo nini baignore médecine naturelle ya afrique médecine naturelle ya afrique eza na pouvoir makasi nga nazoyebisa bino baépidémie nyonso ekobima na poto nga na otre ntango oyo moko euti kobima bapoto ebimaka bana mike mike nasi namonaki oyo yanga bitala biloko kuna naketa yango kaka na une semaine mais oyo bango bazolembana ngai na une semaine oyo bango bazolembana natiaka monoko pamba te nesko corona bino tu bolembani tous les médecins traditionnels oyo baza makasi na scientifique bango tout te tolembani te problème ezali gouvernement nde mutu fo apesa chance na bana na ye ya mboka biso tokoki komanda gouvernement te tokoki koloba te bosala boye mpo na biso na makasi te biso ntango tokei tolobi gouvernement abengi biso te problème eza ya biso te c'est que munganga oyo collègue noko alobaki ke pas question maladie wana eza na kisi te donc asalaki aza collègue na nga te anganga okay po collègue na nga akomonaka yebake kisi ezali nganga nde moto akolobaka kisi eza te mpo ye amoni na kinganga na ye ke bakisi eza te na ndenge ya kinganga na ye mais biso na ndenge ya médecine mpo bakangi baeglise te bakangi baplace nyonso te ebo bakangi bahôpital bakokanga hôpital te mpo hôpital ezali source place oyo bato bazozwa lobiko bakoki kokanga hôpital te yango nayebi biso ke munganga azalaka très important na vie ya motu nzambe moto asala munganga nga nalobaka yango chaque moment mpe na répétaka yango nalobi na poto ya de beaucoup de malades bakosa bino te bamaladi baza ebele bato ebele bazosouffrir na nzela ya bastérilité na nzela ya baimpuissance sexuelle na nzela ya bamaladi moko oyo bazokoka kozwa solution nango te au moment oyo nga na konyata su makolo na nga na poto mbala mibale oyo misato en tout cas mundele soki azwi ngai nayebi te soki na kozonga susu awa mpo mundele akokomprendre ke naza na bagage eza mayele oyo yawe nkolo yesu kristu apesa nga na motu na nga nayebi nzete nayebi ndenge nini kopesa nzete na kisi ya motu oyo nga nasalaka natangeli yango kisi te oyo natangi yango na kati ya scientifique bakoti nga na bapareil non eza l'intelligence ndenge david abomaka goliath atangaka te nzambe nde moto apesaka ye mayele mpo aboma goliath elolenge ngai moko mpe nazali na kisi oyo ezali mayele ya kotisaka baépidémie wana. Merci chers fidèles téléspectateurs boza boyoka ndenge papa France docteur Nabiso Oyazali docteur ya traditionnel awa na kati ya Angola alobi kisi ya coronavirus eza déjà mais lelo tozolobelaka mingi sur coronavirus sikoyo docteur est-ce que maladie oyo bi tozomona na poto ezaka ya mindele te eza ya banoir ezokoma ya banoir na nzela ya contamination. Pour ba maladie wana ezobotamaka mimi na poto na travers ya pollution d'air milinga ya ba izini wana o bango bazosalaka ba produits chimie alors ba produits chimie na nzela ya malili ezo se concentrer esika moko alors tango bana baza ko respirer mikolo baza ko respirer yango moni mundele atiaka santé ezalaka ofele poni ni na travers na nzela ba pollution wana toyebaki daya tanga kala mundele bana ko permettre jamais bato ba mela diamba abana koboya likambo yango mais lelo bato bakomi komela bango diamba bakotisi mpe lwa ke à partir de 18 ans moto nyonso akoki komela diamba ok moto nyonso azomela diamba aza kose polluer ye moko na kati ya nzoto na ye et vu ya baizini wana pollution d'air wana nyonso esala ezali eloko oyo ekobimisa baépidémie ebele alors baépidémie na mpo na nini bazotiaka eloko na zolo bazotiaka mpe na monoko ezali nde milinga ezokota na kati ya nzoto alors bamilinga soki kokuta moto aza na diabete soki kokutaka moto ape aza na barespiration mbala moko ezoboma ozolanda nga donc du mundele ndenge azali boye akoki kokima épidémie te mpo épidémie ekoya na ngonga oyo ntango bango balobi ke élimine basali banini bafungola baofungola na bango bien nazosouete mabe te me naza kotalisa bato ndenge nini makambo yango ezozala
alors bakofungola bango bien mais tant bakozongisa su baizini wana pollution d'air wana ekofaire naître kaka baépidémie ebele. Donc l'explication docteur ndenge baza ça déconfinement boye pona yo ezana na erreur o na mindele bazo ezana ngoka erreur po il faut basilisa nano baizini wana po batio d'échappement ya mituka ezobimisaka milinga bato bazorespire yango. Alors nous il faut diminuer basystème wana baizine ebele ekoma na nzela ya courant mpo nini ediminuer pollution d'air. Alors pollution d'air ntango ekoti déjà na kati ya motu ekota ese mélange na kati ya bapouma nyonso ekotaka na nzela ya soi ekotaka na nzela ntango toosolola boye mpo tobwakaka soi na balabala soi wana ekose mélange na poussière motu nyonso ntango akorespire poussière ekoti ye motu nyonso akopesa moninga beige akozwa yango motu nyonso oyo azoloba boye soi ezokende pa moninga yango batiaki basystème ya 1 mètre mpo soi na 1 mètre ekokoma te mais na mopepe ekokoma. Donc d'où maladie on attend ils ont comme awa na Afrique ils ont yandé pour la contamination ils ont yandé pour naître en Afrique pour Afrique ils n'ont zali pour tous en na ba vaste donc tous en na air ya malamu air na biso ils a étouffé te na ba usine raison pour laquelle ba pays au mini ils allaient frontalier na ba Europe wana ba Afrique du Sud ba minere ba au moins que ba maladie wana ekoti mingi pe ebomi batu ebele Égypte, Tunisie, oui Algérie. Oui, les losiko tango maladie wana ebomi batu mingi na Afrique te po moi na biso moi ye apanzaka milinga malili abombaka milinga yango zomona ke tango bango pe kuna bakomi na moi bakomi na printemps mbala moko il faut passer nini il faut décanter moi mon situation. Mais il faut faire très attention aux alaka prudent pour tant ou malili na bango koya ba hiver en tout cas nzambe asunga yango mozomona ke au moment où bakomi ko bundela ba obi o baluka vaccin comment peut-il que boko ko luka vaccin na moment bozina en kisité bo luka vaccin ya pamba po il faut bozona no kisi po nzele ya kisi ne bazwa ka vaccin du bozo sala bozo wali la ka ki pouvoir ke biso banani mutu bako bimisa vaccin banani mutu bako sala bo mais kisi ya Madagascar ndeko na biso wana africain azwi kisi mais un congolais surtout baboyi yango bazolinga yango kaka te biso pe ndenge ezali boye biso pe tozali ebele toza na bakisi yango bamisusu oyo bazozala te baoleka na batv te mpo baza na bango banganga toloba mpo bakendaka yango so omoni bango bazalaka na bapreuve moko te ya batraitement babanda bamisala oyo kaka ko abikisaka motu moko ya liboma abikisaka motu moko boye wapi yango preuve wapi ngai nazalaka bapreuve tangible misala na ngai nasalaka bato nyonso bamona yango epuis bato babikaka baza na bandako par exemple témoignage ya motu oyo aye awa mama oyo ye aye ye abiki nanu te mais mutu na ye ndeko na ye azalaki na 45 ans akotaki deya na ménopause napesi kisi akataki kutu kisi kaka mibale kaka sala traitement boye akei boye pa lelo akomi na bana mibale na age ya 45 ans ya ménopause. Donc ingolo bakena nasaka musalo ba jeté tant batu bayebi nge tant que docteur en France nazwaki docteur eteke opo natangaki te nazwaki ki docteur poni di bato bazo bika na musalo nga na osala ya traitement yango tana yebiso na biki nazo traiter na spiritualité du na ko comprendre makambe belé que maladie belé za spiritualité oyo bazo kene pa ba minganga belé bazo zolo bikote soki batu babenga nganga balinga ko placer nga na nzela ya bakoko na nzela ya bikeko nga nazala kote nga naza mamunga nganga ya Yesu Kristo. Donc na traitaka moto na pesi kisi soki ezali maladie ya spiritualité yo ndenge okosonanga na oyeba ndenge ya kosala. Merci docteur Afonso. Merci na baye nyonso baza kolanda biso tozali vraiment en direct na Gisat télévision et puis tozali na tous les réseaux sociaux YouTube, Facebook, Instagram, WhatsApp. Donc Boka Livre émission TV tozana bino toza kokoba na papa Afonso mokola lelo parce que papa Afonso aza kobimisa makambo na ngai eza kosala nga malili ba téléspectateurs. Alors TV za radio te bolanda na ba témoignage ya ba patiente oyo ba biki na nzela ya traitement ya papa Afonso tolanda tokutani Master Pod. Na TV makamsutu kwa nsango kuteza ya solo musufo ya umona osanti oyoka yo moko za traitement bika ngana ya na ngai akomena âge 45 ans en doit recevoir scouté ya bandai na 44 à recevoir que tant ya yo kisango et kapena TV ndenga na ulu babo
aye donc aye basona papa Alphonse azwi traitement tant azwi traitement na minute to babo kuna ba mibale miom ba to azana même temps aye azwi ba traitement na miom ngomba ma azwi zemi aboti mo liboso na minute to lo babo kuna ba mibale na âge ya 47 d'âge dans la nicité ya solo boya bo vivre bo traitement bo bon Merci à tous les vous, les téléspectateurs, tous les amis fidèles. Vous avez toujours branché pour Nagolanda, Boka Livre, émission TV. Merci Naboke Seni Nabino, vous avez pour nous supporter sur la chaîne Nabiso, Itandoike Nabino. Topé sinon nous moté na ba nyoso bazakona Nabiso na Gissa télévision sans oublier na Yemoko les boss Aguada Gissa TV. Lelo toyaki awa na BCA bisika bipai wapi toyaki koluka monganga ya makasi oyo mokili mobimbe yebi awa na Angola précisément na Luanda bato bazalaki koluka ye aza wapi abatami wapi azoyokana te. Donc Boka Livre émission TV toyaki atterrissage lelo et pas ya ye moko docteur Papa Afonso. Donc docteur Afonso obino boyebi ya tradi praticien donc tu y les lo awa kosola nae alors tout ça déjà assemblé na docteur Afonso ngena ipsa rabino TV et radio té docteur Botard merci docteur Afonso malgré mokili ba comprendre déjà na pesi déjà titre na yo au pays aux alliés na longi na yo j'espère ba yebi yango moi li lo bana liboso ko se présenter na ba o pe ba yebité ba yeba uzanani et puis docteur Afonso Azawa s'il vous plaît nga justement nazali awa na Angola na Luanda précisément et nazali ko se retrouver à na BCA Fresh Kangol bato ba yebi BCA côté à Fida Antiga Fida ya Kala ba yebi donc une façon komika na wenzi wana ube ko komina référence ya siaki wana okoki kobenga nga na limeno na nga kozwanga na kimate na bunga pete na zali na ngai bato baluka nga na nzela ya telefone bakutana na ngai mpona bokolo en tout cas nazali moko ya munganga naza praticien te mais nazali munganga ya médecine traditionnelle naturelle natambolaka na bikamwa silabi natambolaka na bimonisemi donc na bepreuve ya mosala oyo nga nasalaka nakoki jamais koleka etanke munganga ya traditionnel na bana kolobaloba ebele mais naza na bepreuve moko te. Alors même Jésus-Christ nous emmène à biso atambolaka na bepreuve. Merci docteur Afonso, merci na ba téléspectateurs nyonso bazakona na biso na Gissa télévision. Donc vous allez brancher vraiment pour naboyoka moi message oya moke au docteur aeli biso parce que ça fait longtemps alingara su koleka na ba réseaux sociaux te ni na média mais lelo abengisa équipe ya Boka Livre ndito ye awa lelo ndenge boyoki ye mo yebisi bino aza tradi praticien te mais aza docteur traditionnel. Bongo te docteur. Et ça ma bon. Siko docteur avant to bana masolo to tunana ndenge ni santé ya hôpital mobima misala nyonso to ezokeni. En tout cas misala ezokeni bien, très bien. Nazali vraiment awa misala nga meke ndala liboso et naza mutu naza mukila te et voilà pour laquelle je suis trop combattu mais jamais abattu pour nazana Jésus-Christ en vrai. Donc na mélange à Jésus-Christ na ngate donc azalaka ye mobimba sans ekeko pembeni sans photo pembeni kaka na nzela ya Yahweh yango babi comme sur au monde na pe ya misusu Yesu ya makasi en tout cas nazo traité spirituel na nzoto pour on est comme seconde touche donc merci docteur mais quand vous expliquer mon que tout le monde bimise le comment vous êtes trop frappant le deux autres traiter mon limo na nzoto nazo traité mon limo na nzoto parce que bozwanga pastorité bozwanga évangéliste est-ce que ça pasteur te bozwanga pastorité bozwanga évangéliste prophète pour na kotika osala misala wana te naza docteur oyo azo traiter mutu azo pesa mutu kisu molimo mabe kimi molimo mabe longwe po maladie nyonso ezalaka milimo maladie nyonso ezalaka molimo mutu akosawa te. C'est pour cela nzambe azoloba na mokanda na ye alobi ke la chair est faible mais l'esprit nzambe ayebi déjà ke esprit na ye nzambe ezali makasi koleka chair. Alors bato ebele oyo babungi
babebisi na nzoto ndenge nzambe azolobake ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit. Donc mutu ntango azodésobéir na baloi éternelle na ndenge ya ligne ya conduite na ye ya vie normale directement azopesa passage na bamauvais esprit oyo baokota kati na ye mpe baosakana na ye baokomisa ye maladi ti ya bana kozwa batraitement epa minganga azozwa solution moko te yango moni ngai nazali mieux placé mpona kotraite moto azonyokama na nzela ya maladi oyo ezali na nzoto mpe ezali na spiritualité. Est-ce que docteur mpona kozala docteur traditionnel eza kaka il faut moto azala nganga ou soit akozala mpe nganga te il faut ozalaka nganga ezodépendre na baoyo baza banganga mpo omoni par exemple so totali tokei na nzela ya covid-19 ezali maladi oyo emonani ebimi mais soki totali banganga baza na droit ya kokóma kote wana te. Raison pour laquelle nayokaki nganga moko bo alekaki na TV awa alobi ke non kisi wana eza te ya moyen na nzete ya bokoko. Mais après 2 ou 3 semaines nayekoyoka ke na Madagascar mutu moko abimi kuna abimisi kisi. Cela veut dire elakisaka ye azalaki nganga aza na kisi te ngai mpe etaki ngai docteur nalekaki nakende kuna na ministère ya santé mpo bato ebele baleki na batv balobaki o te tokotraite maladi yango covid-19 tokotraite mais balekaki na tv bakendaki na ministère ya santé te. Est-ce que docteur s'il vous plaît toza na télévision est-ce que maladi oyo moto nyonso to akoki kotraite yango oyo azali docteur praticien ou soit eza kaka na badocteur oyo baza spécialisé na théologie baza spécialisé na baoption makasi oyo eza ya médecine. Soki tolobi moto nyonso akoki kotraite yango moto nyonso te. Soki tolobi badocteur ya praticien banganga wana bango bakoki kotraite yango te mpo bango basalaka totalement bazotatone na eloko oyo bango bazoyeba te. Yango moni raison pour laquelle balobake nzete moko boye te ezali mpona kotraite. Nga naza docteur ya médecine traditionnelle naturelle nazozonga na tradition mais nazozwa oyo ezali kaka kisi nzete yango nde mutu nasalaka bateste na ngai moko par rapport ndenge natraitaka bastérilité nasambelaka te ntango natraitaka bahemoroïde bamaladi wana nazalaka deya na connaissance oyo ya nzete. Alors badocteur oyo bazali bascientifique wana tu bango mpe bakota na bacour na bango oyo batangeli yango yango bazoluka ndenge nini ya kotraite. Mais soki totali na bosolo docteur ya scientifique na docteur ya médecine naturelle bango nyonso source na bango bazwi kisi na nzete bazozwa kisi na nzete bazozwa kisi na racine bazozwa kisi na matiti. Mais sauf que mundele lokola yebi pouvoir ya Afrique ndenge ezali ndenge bakomi kaka racisme na bango ndenge ezalaka bazokenda yango ntina nzela ya médecine omoni ke bayebi deyake bakisi oyo ekotraite maladi oyo ezali vraiment na Afrique po Afrique eza naturel banzete Afrique ezalaka makasi mundele na façon na ye azolinga mingi kobimisaki racisme na ye kobimisaka mundele nde moto ifo asala biloko wana azwa eloko wana po apesa. Mais ok baafrikain baza capable ebele oyo bazopesa solution par exemple nga natetaka prostate mundele ti lelo na liste ya prostate azwa kisi te mpe akotikala kozwa kisi te ya prostate. S'il vous plaît docteur est-ce que okoyebisa biso bamaladi nini oyo eza otretaka oyo eza traditionnel pour ba téléspectateur mpe bazolanda biso basala na compréhension. Natetaka bamaladi ebele problème nyonso oyo ya basi ya libumu tobandi deja badode bishika ndenge tobenga na mboka na biso bapasi ya libumu bamiome bakiste bafibrone tokei baavortement brusque tokei bainfection incurable et bafrigilité ya mwasi non sentiment non sensation ya appétit sexuel na nzela ya mwasi bahemoroïde mikongo pasi kokonda pamba koya munene gordure ozoya munene ya towa na nzela ya diabète natraitaka hépatite natraitaka gastrite natraitaka donc tozwi infection pulmonaire natraitaka estomac natraitaka donc natraitaka makambo nyonso oyo mwasi asufra yango na nzela ya kobota balongola ye matrice balongola ye trompe moko matrice etoboka ozolanda ngai batrompe eza bouché donc nyonso wana ngai natraitaka yango na nzela mpe ya mobali natraitaka maladi nyonso ya mobali bainsuffisance baspermatozoïde ya mobali hémoroïde sexe ya mobali ekomi mokuse ube abotama bongo nakotraite yango mpona kozongisa yango nisi ya mobali ezobima
azosumba makila azosala basese diabete hernie interne donc natraitaka presque bamaladi nyonso sauf kaka ke yo ifo benga mpo oyebisanga maladi nao mpona koyebisa oke ngai natraitaka oyo eyaka. Merci à tous les chers téléspectateurs fidèles de Gissa Télévision. Nabandi boza bolanda ndenge docteur Nabiso azali docteur traditionnel Papa Alphonse awana Luanda atangeli ba maladie nyonso oya traitaka. Donc binone ba patiente binone ba maladie oyo bozana bandako bozo kotala biso oyebi maladie nini oyo oza kobela soki docteur atangi yango ozwa numéro donc ya docteur l'air to bosenga numéro zala attentif pour ozwa numéro oluka docteur pour ozala guéri na maladie na yo mais docteur Papa Fonso toko tuna osusuma mutuna sikoyo bino nyonso obozali banganga ngala benga bino ba minganga boza banganga ya nzoto oui siko bino nyonso ba minganga toza na temps oyo ya covid-19 donc coronavirus siko bino nyonso ba minganga wana traditionnel bobongisi kisi te obokolakisa na leta ke bino nyonso bozala kaka liloba moko kisi moko leta azali na ye mpona mutu nyonso biso tu tozali ya mpona leta mpo tosala mosala oyo na mboka oyo ya leta oyo ezali président na biso azali Jean Lorenzo premier président na biso na gouvernement nyonso nga nalingaka koloba te eloko oyo nga nasali te ntango nga nalobaka na bato ke nakotraite maladi oyo nasalaka yango na ndenge esengeli oyo ezali document oyo ngai nakendaki na ministère ya santé bomoni awa bakomi awa bien ministère da saudi nakendaki nalobaki na bango boye ngai nazali awa na centre na ngai plus de 15 ans nasalaka mosala oyo natraitaka cancer ya prostate natraitaka batyphoïde dimension nyonso natraitaka bainfection dimension nyonso natraitaka baproblème ya facilidade ya kozanga kobota bamiomi bakite d'épilepsie baduwesa mentale na masturbation bato base masturbaka bamaladi nakanga ye alors bango bapesaki nga réponse oyo batali na site na ngai na baza papa lakisa biso bien site na ngai yango oyo batali batémoignage na ngai mpe eza na kati ya site wana internet na youtube na ngai alors bapesi nga réponse oyo ezali kache mosusu mutu mosu akolobaki o akosi document eza ya vrai naza mutu ya nzambe nakosaka te document yango oyo signor Afonso bapesi nga réponse officio numero na ngai bakomi 1699 cabinet ministère soki ya saudi bakomi suntu medical médecine naturelle Lumanga LD alors bakomi vie mushu mbienti basi bandimi son excellence nyenga yango oyo ke bandimi bamoni mais ti lelo babengaka te balobaki na nga bandimi soki bato bandimi serviri ke bango nde mutu bayebi position nini bakoki kobenga mpo tokende koprouve bakisi na ngai oyo ngai na yebi ekotraite. S'il vous plaît docteur, s'il vous plaît docteur, nous sommes à la télévision bato bakolanda biso na mikili nyonso partout dans le monde tozala clair docteur Alphonse awa na kati ya Luanda donc kisi ya corona yo pesi ozwaki yango déjà nasi nazwaki yango soki omoni mokanda oyo ezali awa ezali à partir déjà ya avril le 7 avril nga nakendaka déjà na mars donc ntango kaka ebandi mpo ezali eloko moko nzambe ayebisaki ngango déjà avant makambo esalama nzambe ayebisi nga au profond du cœur ayebisi nga alobi mwana na ngai maladi moko ezobima na mboka moko ya mondele bamboka wana ezali trop industrialisé bato bakokufa grave ntango nasalaka bainformation mpo biso oyo mpona koinforme bato ezalaka mwa retard na moment mpe dans 2 semaines maladi yango ebingabi nzambe merci oyebisaki ngai eloko oyo alors nakendaki tant que responsable oyo nasalaka mosala nga mpo bato ebele mosusu bamonaka témoignage bamonaka ke c'est un aventurier akosaka azwaka bato apesaka mbongo au moment oyo ngai nazali oyo wana te mais bango moko nde satana aza kokosa bango mpo nini bamitungisama bakufa na bamaladi oyo ezotungisa bamabota na bango bavi na bango alors ngai nakende kodemonte mpo nayokaki bamisu balekaki na batv babikisi yango ezali te nzete moko te koki kotraite maladi oyo ngai alobi non est-ce que c'est vrai mpe nzete eza te koki kotraite maladi ezali pourquoi pas nzambe azali invisible maladi moko te koki kozala invisible liboso ya nzambe ntango ye atie biso na mboka oyo atie biso na monde oyo lelo ki racisme ezosalama makasi mpo nini mundele azozala jaloux azokomprendre yake africain mpo ye mo mundele abimisaki livre alobi l'Afrique est le berceau de l'humanité
soka lobi les berceaux de l'humanité côté bébé abotamaki ya sika lingolo ba ke bango baza les berceaux de l'humanité te premier homme a été créé ici en Afrique au bango ba découvrir ki mukuwa o ewumelaki yango ba comprenaki alors cela veut dire que biso toza na richesse ya makasi o toza capable mundele azala tellement tokolo ba jaloux tozo ba te complexe infériorité te mais tozo comprendre eloko nini oyo ça qui racisme pour biso te muto tinda bango ba ya coloniser biso bango ba ya coloniser biso kaka te mais ba ya nde pour ba découvrir ba richesse na biso et puis ba zu biso pour biso to ba na travailler soko teli na histoire na ba noir beaucoup de choses oyo ba noir ba sala mais mundele ataka ngo kaka ba mindele comme nakati malobate chloroquine chloroquine est en Afrique, n'est-ce pas? Bino batamayele ba scientiste ne bobimisi yango. Mais que kuna ba komi ko ignorant non, ti ba changer comme hydrochloroquine. Est-ce que moi mundele asala kandengo wana d'une part alingaka lokumu ezale pas africain mais ba africain nyoso ba yebi yango. Bana na biso bazolanda biso na poto basi batangi ba yebi ya makambo nyonso wana et makambo wana fait sila. Il faut ba komaka na kisi ke noir. Yango moitanga na lobaka savant noir. Quand on a les canards, on a publicité, on a site internet, on a bien. Mais la ignorance. Il y a un moment où on finance même le gouvernement pour ignorer la médecine naturelle en Afrique. Médecine naturelle en Afrique, ils ont un pouvoir de makasi. On a une épidémie, nous sommes en poto, on a autre temps. Oh, moi, je suis bima ba pote bima ba bana nike nike. Na sina mona ko yanga bitala biloko kuna ketango, na ketango na une semaine. Mais oh bango bazo lembana. Ngai na une semaine au bango bazolema na taka munoko pamba te n'est-ce que corona bino tout bolembani tous les médecins traditionnels oba eza makasi na scientifique bango tout de to lembani te problème ezali gouvernement de mtu fois pesa chance na bana na ya mboka biso tokoki ko mandat gouvernement te tokoki ko loba te bo sala bo pona biso na makasi te biso tant to kei to lobi gouvernement abengi biso te problème ezali biso te c'est que munganga oyo collègue no ba lobaki ke pas question maladie wana ils na kisité donc asala ki asa collègue nanga te anganga OK pour collègue nanga akomona ka yeba ke kisi ezali nganga ne muta oloba ke kisi ezate po ya moni na kinganga na ye ke ba kisi ezate na ndenge ya kinganga na ye mais biso na ndenge médecine po bakangi ba église bakangi ba place nyonso te bo bakangi ba hôpital bakokanga hôpitalité po hôpital ezali source place o bato bazozo lobiko bakoki kokanga hôpitalité yango na biso ke munganga azalaka très important na vie ya mutu nzambe mutu asala munganga nga na lobaka ngo chaque moment pe na répétaka na lobi na poto il y a beaucoup de malades bakosa bino te ba maladi baza ebele bato ebele bazo souffrir na nzela ba stérilité na nzela ba impuissance sexuelle na nzela ba maladi moko oyo bazokoka kozwa solution nango te au moment oyo nga na konyata su makona nga na poto mbala mibale misatu en tout cas mundele soka zwinga ina ebite soki na kozonga susu awa pour mundele a comprendre que naza na bagage eza mayele oyo yawe nkolo Yesu Kristo apesanga na mutu na nga nayebi nzete nayebi ndenge nini kopesa nzete na kisa mutu ba oyo nga nasalaka natangeli yango kisi te oyo natangi yango na kati ya scientifique bakotinga na baappareil non eza l'intelligence ndenge David abomaka Goliath atangaka te nzambe nde mutu apesaka ye mayele mpo aboma Goliath et le ngai moko pe nazali na kisi oyo ezali mayele ya kotisaka ba épidémie wana. Merci chers fidèles téléspectateurs boza boyoka ndenge papa France docteur Nabiso oyo azali docteur ya traditionnel awa na kati ya Angola alobi kisi ya coronavirus eza déjà mais lelo tozolobelaka mingi sur coronavirus sikoyo docteur est-ce que maladie oyo bi tozomona na poto ezaka ya mindele te eza ya banoir ezokoma ya banoir na nzela ya contamination po bamaladi wana ezobotamaka mimi na poto na travers ya pollution d'air milinga ya baizini wana oyo bango bazosalaka baproduit chimie alors baproduit chimie na nzela ya malili ezose concentre esika moko alors ntango bana baza korespire mikolo baza korespire yango moni mundele atiaka santé ezalaka ofele mpo nini na travers na nzela ya bapollution wana toyebaki daya atangaka na mundele bandaki kopermettre jamais bato bamela diamba abandaki koboya likambo yango mais lelo bato bakomi komelela bango diamba bakotisi mpe lwaki a partir ya 18 ans moto nyonso akoki komela diamba ok moto nyonso azomela diamba aza kose polluer ye moko na kati ya nzoto na ye et vu ya baizini wana pollution d'air wana nyonso esala ezali eloko oyo ekobimisa baépidémie ebele alors baépidémie wana mpo na nini bazotiaka eloko na zolo
bazotiaka mpe na monoko ezali nde milinga ezokota na kati ya nzoto. Alors bamilinga soki ekokuta moto aza na diabete, soki ekokutaka moto ape aza na barespiration mbala moko ezoboma ozolanda nga. Donc du mundele ndenge azali boye akoki kokima epidémie te mpo epidémie ekoya nangonga oyo ntango bango balobi ke élimine basali banini bafungola baofungola na bango bien nazosouete mabe te me naza kotalisa bato ndenge nini makambo yango ezozala. Alors bakofungola bango bien mais ntango bakozongisa su baizini wana pollution d'air wana ekofaire naître kaka baépidémie ebele. Donc l'explication docteur ndenge baza ça déconfinement boye pona yo ezana na erreur o la mindele bazo ezana ngoka erreur po il faut basilisa nano baizini wana po batio d'échappement ya mituka ezobimisaka milinga bato bazorespire yango. Alors il faut badiminuer basystème wana baizini ebele ekoma na nzela ya courant mpo nini ediminuer pollution d'air. Alors pollution d'air ntango ekoti déjà na kati ya motu ekota ese mélange na kati ya bapoumon nyonso ekotaka na nzela ya soi ekotaka na nzela ntango toosolola boye mpo tobwakaka soi na balabala soi wana ekose mélange na poussière motu nyonso ntango akorespire poussière ekoti ye motu nyonso akopesa moninga beige akozwa yango motu nyonso oyo azoloba boye soi ezokende pa moninga yango batiaki basystème ya 1 mètre mpo soi na 1 mètre ekokoma te mais na mopepe ekokoma. Donc d'où maladie on attend ezokoma awa na Afrique ezoya nde mpo na contamination ezoya yango te mpo enetre na Afrique po Afrique ndenge ezali boye toza nano na bavase donc toza nano na aire ya malamu aire na biso eza étouffé te na baizine raison pour laquelle bapays oyo mingi ezali frontalier na baeurope wana baafrique du sud bamindele bayaka omoi teke bamaladi wana ekoti mingi mpe ebomi bato ebele. Égypte, Tunisie, oui, Algérie. oui lelo sikoyo ntango maladi wana ebomi bato mingi na afrique te mpo moi na biso moi ye apanzaka milinga malili abombaka milinga yango ozomona ke ntango bango mpe kuna bakomi na moi bakomi na printemps mbala moko il faut basala nini il faut édécanter mwa moke situation. Mais il faut faire très attention aux alaka prudent pour tant malili na bango ekoya ba hiver. En tout cas nzambe asunga yango mozomona ke au moment oyo bakomi kobundela balobi oyo baluka vaccin. Comment peut-il que bokoki koluka vaccin na moment bozwi na okisi te boluka vaccin ya pamba po il faut bozwa na lokisi po na nzela ya kisi nde bazwaka vaccin. Du bozowelela kaka ki pouvoir ke biso banani mutu bakobimisa vaccin banani mutu bakosala boye mais kisi ya Madagascar ndeko na biso wana africain azwi kisi me baboyi yango bazolinga yango kaka te biso mpe ndenge ezali boye biso mpe tozali ebele toza na bakisi yango bamisusu oyo bazozala te baoleka na batv te mpo baza na bango banganga toloba mpo bakendaka yango so omoni bango bazalaka na bapreuve moko te ya batraitement babanda bamisala oyo kaka abikisaka motu moko ya liboma abikisaka motu moko boye wapi yango preuve wapi ngai nazalaka bapreuve tangible misala na ngai nasalaka bato nyonso bamona yango epuis bato babikaka baza na bandako par exemple témoignage ya motu oyo aye awa mama oyo ye aye ye abiki nanu te mais mutu na ye ndeko na ye azalaki na 45 ans akotaki deye na ménopause napesi kisi akataki kutu kisi kaka mibale kaka sala traitement boye akei boye pa lelo akomi na bana mibale na age ya 45 ans ya ménopause. Donc ngolo bakena nasaka musalo ba jeté tant batu bayebi nge tant que docteur en France nazwaki docteur eteke opo natangaki te nazwaki ki docteur poni di bato bazo bika na musalo nga na osala ya traitement yango tana yebiso na biki nazo traiter na spiritualité du na ko comprendre makambe belé que maladie belé za spiritualité o bazo kene pa ba minganga belé bazo zolo bikote soki batu babenga nganga balinga ko placer nga na nzela ya bakoko na nzela ya bikeko nga nazala kote nga nazala mamunga nganga ya Yesu Kristo. Donc na traitaka moto na pesi kisi soki ezali maladie ya spiritualité yo ndenge okosonanga na oyeba ndenge ya kosala. Merci docteur Alphonse. Merci na baye nyonso baza kolanda biso tozali vraiment en direct na Guissat télévision et puis tozali na tous les réseaux sociaux YouTube, Facebook, Instagram, WhatsApp. Donc Boka Livre émission TV tozana bino toza kokoba na papa Alphonse Mokola lelo parce que papa Alphonse aza kobimisa makambo na ngai eza kosala nga malili ba téléspectateurs. Alors TV za radio te bolanda na ba témoignage ya ba patiente oyo ba biki na nzela ya traitement ya papa Alphonse tolanda tokutani après témoignage. Merci.